pamboli bana nzambe nyonso bazola na biso na kombo na Yesu. Oezali musala tozo préparer après album Amia Vida. Na ebiete bana nzambe mingi basungamaki album Yesu. Bongo nzambe na bolingo na ye apesi biso sous inspiration ya kosala deuxième album. Bongo oyo Eden eza chanson phare eza pe kombo ekomema deuxième album. Il y a des gens qui ont été annoncés et qui ont été annoncés pour la vie. Si vous continuez à vous faire des choses, vous allez vous faire des choses. Si vous avez des choses, vous allez vous faire des choses. Si vous avez des choses, vous allez vous faire des choses. Si vous avez des Ya moti kanza mwa ebi katia mitema ya bato Asunga upo eba kumbuna mwasi to mwana libana En primer lugar gostaria cumprimentar todo o povo de Deus. Este é o segundo álbum que nós estamos a fazer. Essa canção tem como título Eden. Eden é o nome também deste álbum. E nós precisamos de vossos apoios, tão espiritual e material, para que nós possamos concluir com esse trabalho que nós estamos a fazer. Que Deus vos abençoe.